Bonsoir la famille et c'est nous à la pana biso pour bino boyebi ke biso côté to polagate biso côté eza esengwe à la gara repa na biso ndenge balobaki esengwe la côté na biso toza toujours une équipe eza ko gagner. On ne change pas l'équipe qui gagne. Biso ye tozali toujours ko menacer, donc on attaque toujours en attaque tozonga simate attaque na attaque tolobaki déjà likambo yo ekosuka arate. Oyebi ke oruko zobano nyonso mais oruko swana na nzambe te. Nzambe go swana na ete pe baswana na nzambe te. Nzambe asala makambo ndenge ya lingi na lolenge ya lingi ndenge ya lobaki ke asala ka grâce na o ya lingi. Mikolo ezali ko poussa na bambula pe basanza ezali ko kende tozali ko mona badonner za ko changer te na musique à Congo. Fali pour pas toujours ko menacer, ça fait au moins lelo ba 15 ans. Toujours le cas d'information par-ci par-là, tout le la bateau sous tout méga ko changer d'information même na chaîne, mais moyen de changer d'information exacte. Biso moko même comme ko ça la passe to lobeli fali trop. Mais au kosa la nini soko lobeli fali te. Nani ngo azana top, nani azana top te. Nani ngo azali na top oyo alekiye. Nani ngo azali ko sala makambo oyo même ko kaina yeto ebite. Dernièrement, Moutinho Sozala Ikara na posa, Soka Linga Bima, il faut chrétien fali. Soka Linga Yokana, il faut finga fali. Soka Linga Salabo, il faut finga fali. Mais il y avait un gars, Robin Mundibu, Ayaki Kusala, ko essayer un peu Kolobe la batu. À un certain moment, Batu Bele, Taxaki Robin Mundibu, un suiviste. Tala Yekuna, Azakula Alandara Baninga, Tala Yekuna, Azako Kumisaguna, Zoko Linga Diembela. Bataxa qui est magamunyo so bakokai koloba côté mususu ya grand mopao batutu yaki komona ke grand mopao akomeli kusala neti attaquer fali aleki na mission par-ci par-là de gauche à droite aluki même à ça la même conflit ba warrior basiliki ba warrior vraiment basilikaka mais pour mon qui silence il y a les maîtres et morazala qui toujours na tempo et osala na ngonga mo maman mami pa ki et mère akei makamono so et leki na nzela et nini esili ba variété ou bien ba news ou bien ba buzz ya Congo et ça la une semaine ce qui bat ba leki na semaine moko leki buzz moko leki au monde batu mutu boy besoin de ce esili fallait azongi na news. Ezalaka bon depuis na bandi chaîne oyo ezalaka bon chaque jour toujours luka news oyo to wikoloba to changer news mais news ezako changer te semaine passée et commis vraiment qu'il faut to lobela lisusu na sala ki vraiment fort na bige na rustimika na lobela batu mususu tala boy mak denile sa bimi denile si asali be monsieur belé mais na yepe denile si azolobela ka fali. Sikoyo question ezali boye naza komituna succès yango ezako kende ti wapi po batu le bandeli batebele bakatelaki ye balobaki ke akosala kaka 10 ans batebele balobaki akosala kaka 10 ans ba succès wana azwi ya ba 10 ans esilaka bataxaki ye lokola ba sorcier balobaki ke azwi ba illuminati batu balobaki franc-maçon. Donc boyebi ndenge batu congolais ndenge tolobaka Moutinho salobaki mais les mecs aza toujours comme ça aza continuer lelo tozali wapi toza na Cotonou bauti ko yamba na Benin depuis lobby mwana mai azali na Benin basango eza kokende mais émission lelo ezali po tosala moi bilan moké depuis le 18 décembre dernier depuis l'album ebimaki timokolo lelo bobiso moko ba congolais boyebi ndenge tozalaka batu balobaka pe babiloba tolobaki pe moi babiloba batakuma finga pe bafingaki bato bako se comparer balobaki ba se comparer depuis fali abimisi album ya Tokoside ba donner eza ko changer te na iTunes ba donner eza ko changer te na streaming ndenge bato baza ko stream donc il fallait pour baza ko tikala toujours parmi les 200 premiers au bato baza ko yoka même en États-Unis fallait aza ko se retrouver toujours mon frère yo zo ni maga teti lelo zo ni mate siko to kubo mandenge nini na bisu ndenge ni to ko lo ba depo
to lobeli makangana lobeli makambo déjà trop na la gisi yo déjà nzela mingi donc soko za na molili ezaka mwinda bacha ngo na sa mesate o mwinda za ongenga bat nyonso baza komona okomona ngo ndenge ni mutake na bene ta ndenge baza koyamba na ba béninois depuis nga na banami yoka musique ya Congo non na mona congolais ta kei na Benin pe ba béninois baza koyamba na ndenge wana to mona ka bana okamwa na ba Côte d'Ivoire na Côte d'Ivoire comme yeke mutu nyonso ya kei na ye ba yambi et to moyo yo mona na Gabon il fallait que na Gabon ba ba yambi to moni na Kenya ndenge ba ba yambi baza koyamba toujours lelo c'est la première fois nazo mona Benin. Donc Benin tozo zela concert ya Benin ndenge ni nekozala bango pe ba lobike bazalaka toujours en attaque babombaka ba image ezala toujours wana na poisa ndenge ezalaka toujours to mona soki ezala toujours en attaque mais on espère que ba béninois bakosala toujours ndenge makambu oyo ba ivoirien basalaka eloko ezosala siko plaisir na musique ya Congo nde yango wana lobi buwanga na yeke yaza unité de mesure te lelo bato nyonso bakomi kondimake aza unité de mesure na niveau oyo lelo makambo eza kokende to compare na nani musicien nini congolais oyo tokoki kotya ye po lobi tobandaki koloba ntango tozolobaka Fally aza musicien ya monene ya Afrique Fally azali grand na Congo surtout toche na Fally bo ba kobimisela biso ba archive ba Weranson écoute basala batonisa ba stade ba Weranson mais Weranson avec beaucoup de respect donc ngai depuis na za boye non mona concert à Weranson na Benete non mona concert à Weranson na Malite non mona concert à Weranson plein na nini na Abidjante toyoka kaka so bozana ba image il faut bocha ba image wana toyoka kaka o bakendaki place bo basalaki prenant toyoka tomona te tozolinga tomona même archive eza te jibe mpiana soki balobi batya boto papa chéri bo comparer papa chéri ye grand musicien mais archive bazalaka na archive te l'archive est kolobela ke donc to lobela po na respect ndenge Fally alaka Fally toko ye moko ko lobate Fally ye moko ko bimate ami bilobisa ke non ngai boye ngai akolobango te et comme si ko ke fo ba journaliste ba chroniqueur ba biso yo photo ba to bana kolakisa munene na ndenge munene ya mote komi j'ai même bien lobaki il faut admirer l'homme à son époque oyo. Et donc, na monité, papa yemba basalaki ba musique internationale. Tu ye kaki nzembo papa yemba yembaka to mona kanzenga papa yemba yembaka ba show me the way. Mais niveau oyo pa ekomi grave. Togo comparer na Mopao te po Mopao aza songa mbeli ye so bopesi kombo ya zu kombo na mitipi yango ya ba izalaki king akomi double king yobi ke king keste mene azaki na vie Mopao akomaka king te Mopao akomi kofia papa bapesi Fally empereur Mopao akomi empereur wika donc kote wana toki koloba bino moko boyi ba 21 ndenge eza okende. Mais doza siko problème nanga zali nazeli kolobela siko musique ya Congo boza na sengo te ba congolais bozala quand même na sengo ta mbala pona mbala moko ke boza na musicien moko oyo akomisi musique na esika oyo ba musicien ba komaki te. En plus so tali langue ndenge ni naza komema langue na biso lingala to mona ka ba français ndenge baza kosala effort pour na francophonie bazo sala effort pour français et fanda na monde entier et biso to sala lelo na pionnier moko oyo aza kolobela lingala azoloba ke lingala eza meilleure langue du monde alaki songo na bato nyonso ke lingala meilleure langue du monde. Ezo senga na ba pionnier mususu baya na sima ba appuyer même le gouvernement appuyer puis c'était la gouvernement depuis toujours indépendance jusqu'à ya moya lelo tozolo baka toujours français même na ba parlement na biso. Oh il fallait tout ça la lingala ezala vraiment langue moko ezala liboso mais to tigeli charge wana pa ya mutuga moko ye mutu azo meka ko pousser yango
C'est bien, on va parler l'anglais, on va parler le français. Mais ça, la langue n'a bisoté. Notre langue, c'est lingala. Poto bimanzela, pomboka wane bimanzela, mukimboka moko bimanzela te, ifungoma te, po bazolo balanga baningeza te. Fobolo balang na bino moko bana na bino baba na ko raisonner na makambo ya bino moko po posala makambo ya bino ezala bien. Bon, wana ça makambo venir ba fali déjà ba misinzela tozonga toza toujours na kati na muziki. Mon frère, lelo pa ito komi to comparer fali na nani. Bope sanga mutu moko même na commentaire. Bope sanga mutu moko auto yo comparer fali. Pour tokoside bato ebele batiaki tokosi 1 na tembe. Ah, tokosi 1, tokosi 1, mais tokosi de ye efandisi makambo. Batu baza mu continent nyonso eza koyemba. Continent nyonso eza koyemba. Batu nyonso babelaki kocompare. Balbum ebimaka lisusu te na Kinshasa. Balbum ebimaka lisusu te. Mutu abimisa album ekomaka basinga. Muta sali monde chanson na emo akabi mission rapide atie na YouTube. Pour ba ebi ndenge ni na ozwa mbongo na musique te. Mais les mecs a sali 20 chansons. Et puis les 20 chansons nyonso eza ezobetama. Faut na Spotify otala. Siko biso ka toso biso bo to créer ka histoire ngo po ba to muso mona ba commentaire ya lo bia beaucoup misaka pe mutongo musique nga so beteza. Tout ça la gaga na moi je crois que tout ça na continent moko na pardon na monde moko. Ya so biso to za koyoka c'est que bino pe boza koyoka po bana bazo yoka ba aveugle même bazo koyoka. Na ba bébé fumota la bazo tindela nga ba nini mususu ba vidéo mususu na bébé azobi azoye manze ba fali bébé moko ya ba 200 ba 300 azo oliye manze ba fali. Mon frère likambo yo komi kolekela ngai na éviter so ko bongo bénédiction bon eza batan ba Bob Marley bazalaki boya Bob Marley tango moto yaki MPV yaki mutu nyonso mwana moke bazo ba histoire balobaka n'époque wana awa Bob Marley mutu nyonso bane akomaki reggaeman. C'est ça ndenge awa tokomi na n'époque fali tokomi ko confirmer les 18 awa bato ba nyonso babimisaki ba album bo total ba résultat na bango sikoyo. Héritier achaki makelele botali résultat héritier pas eni nazali na stream azana niveau nini fait regola abimisaki le 18 botali azana niveau nini Koffi Olomide abimisaki le 18 botali azana niveau nini on est où là? Donc c'est pourquoi tant biso tozo sala ba misala ya boy tozo lobela boy bo jijaka biso mabete toza a pona ko lobela ka na sentimate tozo loba makambo eza vrai tozo ya vraiment ko loba makambo eza na nzela ke fali aza ko sala fierté na biso aza ko sala fierté ya ba Congolais nyonso ozala Gaulois ozala nani warrior ozala soki mutu ya gauche ou bien ya droite ou bien ya centre fali mutu azo la fierté ya Congolais fali po soki totali ba news ndenge za kopesa man internet bona fali akomi centre d'intérêt soko lobeli fali ozwi mwa ba abonné okotisi mwa $2 mwa $3 mwa $4. C'est vrai. Donc faut que timbi yo moko mona kaka makambo ndenge ezoken. Donc c'est pourquoi émission lelo ndenge kaka koloba na bato ba lobelaka biso ke toza ba jaloux soki ya ba musicien mosusu be tolobelaka ba musicien mosusu te pona kolakisa ke toza na besoin tolobela ba musicien mosusu mais information des ate baza na ba news te ba news ezalaka te. Ça quand la news ya mutu moko donc il faut bopper ça ba news pour makambe qui n'est bien faire ego là il faut ça là beaucoup d'efforts
album na ye harmonie za ameka kobima mais naza komona eza kotengama vraiment mingi. Il faut bobongisa lisusu kosenga na ye azongola so na studio abongisa banzembo ebele. Nga na yoki ye mawa bon likambo na ngai na yo bango te nzembo moko azobeta wana e rythme kaka ya Davido. Donc nzembo wana kobimisa ngo te pardon ferré. Ozo kobimisi nzembo wana kaka ba ngingo. Donc ndenge bato bakofingela yo ondimba te. Il faut zonga vraiment na studio sala effort obongisa banzembo na mosusu. Tokome na suka wana ezalaki munene ipotola kisa munene ngana okolo basuma ma munene ngote bato ebele baza koloba deja boyebi deja ka ndenge ipupa makambo ezokende. Fali pour baza na Cotonou concert kobeta malobi samedi. Deja ba billet na banza ça c'est déjà silaki nango. Togos na togos butika na bino malamu to mona na journal lobby to benga na isusu à suivre.